Kutoa lobi ki rekura lo tansite kwa futu kama muna kimpeve muna kinkwa kulu zetu okomona na tangu wana ekonomi ya mboke zalaki malamu lipe zalaki na tangu malamu batu banaulia 3 fwa bansenia bandakira kufuta mamalamu ba medse banzile zalaki malamu medepi topesi nzambe bako topesi mboka ona banzambe tuna Yesu kino leloyo chansba ezalite kutupasi ekomi susu lelo na leki na moni dolare ekomi susu na 30 donk yo mutozoa inyore kibokoko na yo ezali pasi po na yo sala ete mawaya nzambe zala na yo esika baseki yo esika nzambe kotombola yo si ete ya biso kongole yo ndeko obota kate ozala probleme osoka mukanda te ozala probleme bana basokota ba prison hotel makate ozala impulsion sexuelle ozala maladi mobala kima omwasi ya kimayo esika oyo baseki yo nzambe aza kapabe ya kotombola yo botala papa Vital Kamere to fi ba fingi en ensemble kaka na kati ensemble wana esika wapi ba pesier ticket gagnant za la président ya ensemble mais vimboso diembeli kaka na election vimboso deja ti za wana fo singa pardon na bakoko parce que zali nkulu papa na biso tingi pululu ayebisa kiye papa mboso ozui ba poste nyonso na kati ya mboka oyo me kolege biso nini na manda ya papa mboso tomoni lelo ba yibi ba mboko to soka ba forage ba yibi ba million mboka oyo ezali na mayi ebele ezali na ba rivière pone niko sali la batu ba forage c'est quoi ça boko bengi sa société mboko te baba ki sa ba capture d'eau ya régie des eaux. Et combien de gens facile. Hein? Facile. Mais c'est que possible aussi. Bas la traduction, constitution, na munoko oyo azo maîtriser malamu. Ça c'est vrai. Ozolanda. Maman na biso jidi tu pese mukako so papa na epa zalaki nkulu. Premier ministre. Papa na zalaki pe chef coutumier azalaki pe notable ya Congo central. Oui. Même pa mobali na yepe papa na yepe azalaki commerçant ya munene chebe. Atiki ba boulangerie à l'Iesa Congo central. On a quel est premier pierre na port à Balana, Bosala la ville de Salade. On a ce projet était financé par depuis Batikan Zéla Koutomo Botamay. Parce que Boyem Bagato Botato Laka, Fiti. Dans le présent, Zati. Donc Boyem Bagato, notre courbe. Non, voilà, merci à tous et à toutes. Merci, mesdames et messieurs, pour la confiance renouvelée. Jérémy Lemba, le renard du désert, est en face de vous. Abonnez-vous, commentez, partagez cette émission pour nous faire plaisir. Alors, tout à l'heure, j'ai reçu pour vous un spirituel. C'est avec lui que nous allons découvrir beaucoup de choses. On va parler sur la coutume, Marmetali Bokoko, et puis on touchera aussi Marmetali Mboka, l'évolution Mboka. Alors, merci beaucoup. Mon invité déjà là. Bonjour. Bonjour pour la papa Jérémy. Bonjour pour l'invitation. Et bonjour pour m'avoir aussi pensé encore une fois de plus à la personnalité Nangaï pour nous avoir ça où ils allaient, moi, Basango. Merci na bandeko nyonso balandaka biso na Equilibre TV o chalichaine na biso ezali mbala liboso te to leka esika o toza deja ba habituel ya emission mbote kumakanda ezindika za zonsono muna bangunza ebana nzila Kongo babonso munza ya mvimba yenge kieno mbote zeno yenge mu makanda ezindika zindika za zonsono lulanda yo ya emission fintangu yo tutakala vava mudiamdia Tavana yoyo information makimpeve ubie mambu maluyalu yoyo metiluta munanti yetu ya Kongo donc tuzawana tuye susu pona kusulana bino. Alors merci beaucoup guide, je crois que batebele bayibio déjà à travers plusieurs chaînes de télévision et puis aux arana biso pays régulièrement aux ali moko ya bandeko yo bayekula o bayebi marmetali coutume topé ancestral. Nabato ba ignoraka bokoko, tu peux leur donner quel message et puis spécialité na yo ezalaka nini parce que bandeko mingi pe bandi maka vraiment te musala bosalaka.
Oui, déjà, Bible oyo bandeko na ba ignoraka ba le lobaka mon peuple périt par marque de connaissance. Muntu oyo ako ignorer bokoko na ye ce qui azo kene na bobungi. Ba bimboka oyo ezali na bakoko te ezali na mboka ya kufa. Soko kene lingomba moko kutika ka ba gene ezali lingomba ezali na fondement te. Do bokoko na biso yango ezali base to ezali fondement na biso. Peuple sans culture ezali peuple ya bokufi. Donc culture to bokoko na biso yango ezali base yango ezali nzela ya solo e komeba biso na lobiko. Yango moni na tango papa mbuto alobi ki recours à l'authenticité. Toa futu ka muna ki mpeve, muna ki nkwa kulu zeto. Okomona na tango wana, ekonomi ya mboke zalaki malamu, lipe zalaki na tango malamu, batu banoli ya 3 fois, bansenia bandakita kufuta mamalamu, ba medecin, banzile zalaki malamu, me depuis topesi nzambe, bako topesi mboka ona banzambe, tona Yesu, kino leloyo, chanzba, ezalite kutu pasi, ekomi susu, lelo na leki na moni dolar, ekomi susu na 30. Donc yo mutozoa inyore ki bokoko na yo, ezali pasi na yo sala ete mawaya nzambe zala na yo lemfo ke tata Simon Kimbangwe bankulu sa zonso e kitela yo po ozonga na bokoko na yo ngai specialité na ngai ezali nyonso o italika ka molimo nyonso o itali spiritualité yango na specialité na ngai tulobaka ete solo ozala maladie ya malaria kendezwa kinini mela na yo okobika ngai pe na milaka kinini na milaka kisi ozali na problème ya appendicite kende basala opération okobika mekasi maladie oyo tamboli na munganga ozui résultat te ozala ba trompe ezali malamu me ozobota te ozala matrice za malamu ozobota te mwasi akima yo mobali akima yo lingio benda ozongisa ye bavuta kayote banoma kayote bana bakomi ba impoli bana bakomi miibi bana bazotanga classe te bazoyoka te bazokota baboloko ozana poto partout ozoka mukanda te ozana problème impuissance sexuelle to makambo nyonso o etali bokoko na biso obengi biso na plus 243 81 54 51 313 pena ba emission to lega kia wa ite to baki papa Jérémy na permission na yo biso to pesa ka batu to teka ka kodi ya te to lobila ki kodi na sije na biso to teka ka kodi ya te kasi yo muntu oluka ka uzo kodi na bino ya fami to yo ka bozana kodi ya me omona ngote ozo souffrir benga biso na plus 243 81 54 51 313 to lobaki ete kodi ya basomba ka ngona mbongo te me boki la be to ta fiti fiungu na tete muna kimpeve to azaya vo muna kanda diaku muna luvila diaku volo na kodi ya setadi to sala kanano consultation to yeba na fami na bino na clan na bino soki bozana kodi ya mais est-ce que tilelo makambo ezalaka tilelo makambo ezali lelo ba tu ba roma osambela mingi bazui ba deliverance ba baptême mais est-ce que kodi na famille na bango komonda na kaka bazui ba baptême bazui ba deliverance mais mundele bazo sambela ye apesi ye tasibir mundele bazo sambela apesi ye chapelet mundele bazo sambela apesi ye talisman apesi ye médaille apesie bag magie nyonso tu wana ezali pe kodi na bango na bible to moni acte de l'alliance to ko ya pole lo benginga vraiment à la volée to ko lobela yango o mona acte de l'alliance ezali pe forme ya kodi même zete nka o kia lulendo yoyo kia moïse mbuta moïse asaki na nka o kia lulendo oyo penga na zalongo ba koko batikela ngai tanga so beta na mai mai zo pasuka tanga so beta boyi mai zo bima to bile zo bima ezali pe forme ya kodi donc kodi ezali loko mabete pasteur ko saote abia ko saote mekasi ko somba kodi na mbongo te. Soko sombi kodi ya nambongo, toya ya famina ote, nde esike bi makapasi, eme makakufa. Kodi ya peli kwa kaba uwele ya ngote, totala bandeko na miso banande leloyo, basa kutunga bandaku, baso sala bakomex, bache kodi na bangwa mvaler. Mkodi ya ezaka kapona batu ya province Kongo Central te, mkodi ya ezali pona batu nyonso, to na Afrique Noire mobimba. Yo muto luka kodi na bino, papa na bino atikila bino kofre for, buku kwa kufungula ngote. Atika chambre, bubanga kakokote yango, bulinga kabufungula yango. Atika livre, buku kwa kudekokotike to kotanga te atikila bino mbongo libende ezali kodi ya eza inactif atikila bino mbeli to nzete oyo bosalelaka te bozite te bobenga biso na plus 243 81 54 51 313 bobenga biso na WhatsApp partout bozali na mon pe to lobaki ete biso to pesaka ba portemonnaie magique te to pegisaki mamba ba portemonnaie magique parce ezali science ya mindele to lobaki portemonnaie magique ezali mbongo zui lelo fo esila lelo ezala ba risque pe ba conséquence ebele mais na bokoko na biso papa Jérémy to zalaki na eloko na biso oyo bakoko basalelaki to nobenga nkuto zowa kakondwanga lekwako donc saki ya muta liboma ezanga ke eloko te oyo to pesaki ndakisa ete mama moko atekaka mabele aza na 7 parcelle atinda bana na poto papa moko atekaka kaka makazu asomba mapangu atinda bana na poto bana baye na mbongo balibi papa tika musala papa boyi nde mundele ayeki koyiba eloko wana akomisi yango portemonnaie du bonheur nde eloko biso topesaka bato portemonnaie du bonheur yango napesaka bato sans condition biso tosengaka makilate eza na sacrifice imete
Beto toti diande fiva ntoto mbangi musulumbangi mamonso beto toti sala beto toti sadila muna nkisi kia mindele tiko beto toti sadila muna kimenga ko mekasi mtie mungu wa emaza yo yaba nkulu zetu basadila ebeto pe yao toti sadila yo muto luka portemone di boner ozo ya ngote uluka nkode na bino ulanda makamweleka na televizyon muto ye asaliba demonstrasyo alati bilamba na ye poda kwa yako eksite yo muma oe pesa melio benga biso na plus 243 81 54 51 373 tuloba kiete mambo banki mpeve mambo bamfatu lukomenina mambo banki mpeve muna grimace komenina me mambo banki mpeve muna ntomenina c'est-à-dire makambo molimo ezalaka na latelite ezalaka na grimace pete na ba demonstration te boso muna na television. Alors ça c'est très bien dit, merci beaucoup les guides, mais to progresser mon muke to mona ki chef de l'état tanga ju pouvoir a dédié mboka maboko a nzambe après to ko mona susuyé a recevoir ba koutimi ba pesier kitia bokondi pour soi-même ba tena sem pour son koyi a marcher sur ça et puis a fani na kiti ba passer belé ba tomboka ki ba bi comment yako mélanger nzambe Israël na ba koutimier ce sont des aventuriers yoko ko analyser action na mukunda mboka sala kindeni ba passer na biso baza ba tomoko e mususu na kompena ka bango te oh ba passer na biso ba yebite ke même Jésus abika ki na koutimi na ye Yesu tangu nyonso alikaki na temple pona kwa prendre na basien na bakoko na ye. Pe Yesu tangu pase komaki akenaki na cimetière kokutana na bakoko na ye zalaki Eli, Abraham pe Moïse. Kutimi na biso yango ezali fondement na biso. Tozana mboka o ezali laïque. Très bien. So pe bangunza to sepela kitendenge mukonza mboka pesaki mboka na Yesu. Oh, bon, c'est pas là. Tu sais pas là qui t'es parce que. Mais il y a un stade de pénal. Un stade déjà. Depuis que tu as dit, qu'est-ce qui a marché? Mais la paix, si tu as exemple, tant que tu as dit que le papa Mobutu a recours à l'authenticité, ma maman, ma papa, n'a pas de chance de faire un combo. Mboka, il y a une économie en dégénine. Est-ce que tu as détourné, ils ont salé mal, ils ont salé maquis? Jamais. Mboka, le Rwanda, il y a un sacané la biso. Bon, si tu as pas Yesu, il y a un hymne national, Oyo, il y a un fitir. Nous bâtirons. Nous bâtirons pays plus que na donc na fitir ya ngoko mona ke lelo boko ke ngo cha premier pierre na pora balana bosala kana milo musala te o bona ka ce projet est financé par depuis batika nzela kuto mobota mai parce que boyemba ka to botato la ka fitir dans le présent zate donc boyemba ka notre courbe ne donner son offrande bino mo boso tato la imza nsona ya mabe longta courbe pona nini faut changer faut changer imi national. Yango ba Rwanda baso sakane la biso poto so yemba banzemba mabe. Me komona na pays musu baso yemba nzambi sambula donti yeto. Utu sambula baleke ya sikola ba bonsono. Utu sambula. Kwambo kaninwa. Wiza zambi we ka yim sambula bangote. Wiza do wiza wiza sambula. Tieto yaka opambula mboka na biso na present. Me komona tanga papa mbuto zaki za irwa da lampe retouve. Peuple ni nous sommes tous qui ni tribalisme ça la quitter en avant fière paix dignité gouverneur mouluba cause à la paix gouverneur là bas Congo mouta bas Congo cause à la paix gouverneur là bas Luba mais les lois alité parce que notre tête la peuple ni nous sommes aïrois en avant fière paix dignité tous qui la dignité Rwanda bandeki ko banga biso te mais l'autre so yemba dress on of front kuna bamboka weka kuna na nini bagezo so so te ba territoire kuna na city parce que to so yemba mabe parce que to so yemba bokoko na biso te to futu kwa muna kinkulu zeto mudia mudia mambo mamonso mavutu kwa muna nzila donc c'est à dire mboka izalaki 12 tribus d'Israël 11 provinces plus Kinshasa 12 mais to ke komisa susu mboka na 26 provinces RR mboka izalaki drapeau na ba étoile. Mais tu peux changer sous ce drapeau, erreur. Il faut que tu aies une saison. Parce que Nouveau Jérusalem est allé au Congo. Oyo Bible le dit que Nouveau Jérusalem est allé au Congo, mais il si, faut que tu aies 12 tribus d'Israël. Donc, c'est-à-dire 11 provinces plus capitale, 12. Mais les loyaux, ils ont besoin de 12 tribus. Donc, le chef coutumier, il a fait ça. Le chef coutumier, il a fait ça. Le chef coutumier, il a fait ça. Il a fait ça. Il a fait ça. Il a fait ça. Balagisi yega na koko na yemabili na bino ibandia isuki yao. Mena kati ina sana moli mote. So ki ya sana probleme erozo teo batu bazo kukufa. Ako ya ipa na nga ingunza. Ipa ina nga mutu wa mayele. Nga na kulagisa ye toko sambe la nzambe nini. Toko bele la nzambe na direksyon nini. Bidiazo nini toko sala. Bake pesa chef de l'etat biloko. Biloko wana izali ansine kaka. Loko la batumu basali klebi la bango bake pesa mutu kupu. To medai.
nakati nango eza na pouvoir mokote nzoko nde eloko nde ngwana tango basala kango fonga ingunza na zala wana baposa meme baposa nkoi nyoko nyoso wana eza na eloko te bateka batotem eza wana soko kena gang central komo nango soko kena limite komo na bazoteka biloko wana eza na eloko mokote nzoko nde biloko wana basala kango ndenge nini foti tulante tenkaku tufoti kala ebidiazo makazu fo ezala mudia mudato kasumuka ntamba foti kala mudia mudato tsambula chef de l'etat na biwa president yo na ba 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 biloko wana fo ezala ntamba wana ni soti fo ezala bidiazo fo ezala babi nyumba fo epela to sali priere to protéger chef de l'etat to koti simpifo na biloko wana lero ba kezo ba ike kona biso e uti belgique ye kifu za dike ke kozala mise ya ngwana ya biso bongo soki ba pirata ki yango e bon lune ba na ngwa lumumba ba biloko ze bele ye ye ba lino lumumba lino libumba ezala effet mo kote ezaka sine moko symbolique mais ça iloko moko eko changer iloko te mais tandis que ba œuvre d'art na biso ezali na ba poto na ba musée yango nde za pouvoir na biso fo ezonga il faut ezonga ba vrai œuvre d'art les vrai ya tika la kuna o nyoso ba yena ngwe lukuta donc ba chef de l'état to na ba yaki wana ba yaki pona ba intérêt na bango mais mambo wana ilinga ki ko zala biso bangunza pe ba tamayele to ba tamoli moto zala na isika wana mais biso to wela kate ba koko ba ngo ba loba kayeke ludia luno lufango lusorele mambo etangwa ni c'est-à-dire tangwe kokoka likambo likambo na tangwe nango tangwe kokoka otoko zoba konzi o ba koya papa kasavubu asala ki ye mokote papa kasavubu ana imikazo pesa discours asaki na bangunza asalaki na papa na biso tsasalango asaki ngunza maka shalom shalom à vous les enfants de Dieu na pesi milombote na kombo na Yesu c'est bien moi votre frère le pasteur Israël Nash je vous salue au nom de Jésus je suis précisément à Kinshasa naza responsable ya Ophelina Jésus est mon papa na ye liboso na bino pour nous représenter bino bana o bozo mona na bilili pe ba difficulté to zanango na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel mais ba difficulté eza mingi difficulté ya loyer parce que to zo futela et puis difficulté o futela bana Minerval pour to chute au bandaki to pesa ki avance mais tikali ndambo nazo banga ke bana oyo bakata classe bakomana ngona sukate c'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancé message oyo na batu nyoso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rompengaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai pona bande kolanga nyoso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka soki nga simple individu ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde a souba fazer na zelate. C'est difficile, il y a osala ngonga moko, c'est pour cela nazo lancer appel na bana nyoso nzambe pour na classe ya bana oyo, pour na loyer na bango, kolata pe kolia na bango. Na osenga na batu nyoso baza cœur sensible, pe baza na motema kosunga, ba sunga biso pe ba salisa biso. Toza na commune ya Kalamu, quartier Kauka, référence ya monene tukangami na université Kimbangiste avenue Kombo na ngweza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détail mosusu eza plus 243 89 72 32 229 Mbote bande ko ezanga mama mika mosungi ya population na elibino promotion ya réduction ya 30% na ba produit na biso nyonso tout naturel pe cosmétique ya traitement naturel pe cosmétique pona problème ya santé ndekoza la problème ya hémorroïdes, stérilité, tension, diabète, nerfs sciatiques, estomac, myome, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, mboudi mboudi, bandeko boya ba solution ezali, ba kisi ezali ebele, eza très efficace. Tobuki ba prix. Tobuki ba prix na 30%. Côté cosmétique, toza la ba produit na biso tel que Thémétis, toza na Thémétis. Tozan la crème de beauté mika mafuta ya kopakola tozan na savon savon na biso gommant o ezo traité eza contre ba tache ba acné ba bouton pe ba vergeture tozali na savon noir na biso o ezo traité ezo tu a l'aise na douche ezo protéger contre moi eza très efficace tozali na crème de visage na biso ezo embellir elongi ezo rendre elongi lisse pe très propre très agréable tozali na huile d'anana solution yango yo pona ba po sèche nyonso tout solution ezali tozana lotion tonique pona ba ta tampon tozana lotion tonique
pour abattre au besoin d'un tampon thé mais pour les abîmer tous les lina gommage fait à base de café ils ont rendre l'ongi propre ils ont l'ongi là-bas bouton ni on surtout ils ont qui n'est pas graisse tous les lina pommade à souki peut huile à souki ils allent très efficace on a problème à l'ibandi souki cola ka obiante bah produit angoyo est très naturel ils ont bongi ça bas très très naturel car on n'est pas mal obi pommade anti sola ma pita les tous les lina problème solo au dégage à transpirer à mingi solution en way pommade anti sola ma pika bobo sanate toza na promotion réduction à 30% na ba produit na biso nyonso côté wana to buki na biso côté toza ba kiss na biso pe ya poussière ya bokoko ndeko siko zali za musika ba produit ma ezo ya te ba kiss ya poussière ya ngoyo okomela na kaya maladi nyonso tu o mama mikatanga ki awa okozwa solution na yo benga biso na plus 243 89 98 27 674 adresse na biso toza na commune Kalamu quartier Matongé avenue Pose numéro A17 pona stérilité bande konanga baso zokoka ko concevoir te solution yango yo eye papa ozokoka ko pesa zemité bakisi yango eye eza très efficace. Boya ebele, boya ebele, boko zala desite. To buki ba pri. Ngai septième, naza awa. Ngai septième baga, naza awa. Bye. Bangunza wana bango bandre ko sunga mena, papa nabiso, kasavubu. Papa kasavubu, azo amuta mayele, azo pesa mayele, azalaki intellectuel, mwana yiba, izate po azalaki surveye na banzambi. Ayiba pete? Ayiba pete, azo songu sambongo na kesa leta. Un président modèle. Un président modèle pour Azala qui est associé à la Bangunza. Mais le président Lelo, Bazala Bangunza, il a fait faute. Il a fait tout ça, il a fait laïque. Mais tant que l'élection est salée à mon limo, et qu'il y a un groupe Mboka, et qu'il y a un Kimia, tout ça, il y a un bon délai, tout ça, il y a un sambé, il y a un sambé, et ça, il y a un Mboka. Alors, merci beaucoup, le guide spirituel, je crois. Ma famille Bélé, Bautalabiso, merci, na Yatiri, capitaine, Moté, ma maman Gina Mianda, depuis Montréal, na Canada. Le Moutoufou Mouzing, Jean-Claude Chef Koutimé à Paris, Mimindoumé na Mouching là-bas, Sema Mayasi, femme légitime, agence Mayasi, Forza Italia, président Pedro Moutou, leader à jeunesse, association Main dans la Main, à Ville Fontaine aussi partout en France. Vraiment, on est ensemble pour de vrai. Alors, les guides Toshite, Ozali, La Voix à Congo Central, Ozali Ngunza. Vous êtes fiers des lettres, mais au moment où l'élection salami va gouverner, va changer presque partout. Qu'on appelle le Congo central, tout le monde est jeune, moko yewana, grâce à Bilolo. Et bah tu es bel et la compétence, comment moutou. Bah vidéo tamboli, soi-disant, ça vraiment maillé les mingimingités, bah imposé dans le Congo central. Et puis tu es toujours à venir au Congo central, et puis prématuré, et puis maman, j'ai dit, tu vas à Moutaba Congo, tout le monde peut soutenir le chef de l'État, ainsi de suite, tu es au pour venir, il y a Congo central, mboka y a né mon antémi, mboka ba bankaka, mboka ba ancêtre, au Colombani. Oui, à venir, il y a malamou, souhait, n'a pas besoin de se faire venir, il y a malamou, car si à venir, pour ça mala mu photo sosé banzambe na biso na landaki débat moko légui na télévision muntu moko alobi ete mboka oyo batamayele bokoki ko dirigeant ote botika na bizengi ba dirigeant awa bino bo fingi grâce bilolo kizengi to aza muntu mayele te botika na nuye ya salawana parce que grâce bilolo ye apesa ki biso matoi ayoka ki biso bakoko ayoka ki bankulu pe biso pe to pesie moka ko soa asala musala totala na nu sikoyo kizengi na batamayele mais papa grâce sikoyo ozali oyoka ki makambo to pesa ki ba recommandation. Stade Lumumba Fouessila, Stade Sokol Fouessila, embouteillage dans la file Matadi Fouessila, route nationale, embouteillage et commis moyen. Avant que Bong Sanzela, société on a basé la route secondaire. Pour battre les canards, Kimia, on va s'appeler Missala Nabango, na Kimia. Port à l'homme profond, Fouessila. Depuis Botchagi, premier père qui ne le et silité. Tu peux si on m'a soit tala papa na yo, atika bilo kobilembo la Matadi, yo pe et sika aux alis. Papa nan. Papa ya grâce bilolo. Azala mbota bilolo. Azala ka déjà Azala ki pe mutu oyo azaki na ba possibilité. Azaki ki pe mutu oyo azala ki notable. Notable pe ya ba Congo. Atiki ba hotel tu bazo sala atiki biloko minene. Yo pe mwana Luka Osala, au commune numéro 1 ya province, koyoki sa famille na osonité, yo kabiso kolandate ba tubaza ko finga yo, ba finga yo, ba mo ba sala. Mais balobi français. Français yango te sala ka musala. Azolo ba français ma ba français yango te sala ka musala.
Est-ce que vous déjà tant que la émission ah on a tout le temps rancé du carré tout ça les rangonnés. La compagnie ni va utiliser rancé du carré de 8. Bah delta. Hein? Bah delta on est ça la première ni bah équation et ça la première ni. Bah charge à bisou mutu. En français bah charge à bisou mutu na bah classe à bisou bah wana et ça na sens c'est. Yé azala wana azala kaka munantilulu indien tulu kia bankulu. Awa bisou bah koko tout ça na yé abanga kaka oyombo na ngaité et ça limbongo ya population. C'est tout. Français kaka te même l'Assemblée nationale na biso il faut ba longo la français ba lo baka na ba langue nationale po biso no soto landaka ba article nyo so bozo sala na français ndenge ni mona mboka ko yeba oyo loi oyo mutu mususu ayibine article te eza neti ngai constitution na ko yeba peut-être 5 à 7 articles article et l'équipe est belé plus de 240 combien ni mais so ko sala tala likingala atala likikongo to ko banda ko yeba ngo ah eza facile hein eza na même na facile mais c'est que ba traduire na ba langue biso na ba langue c'est possible aussi ba sala ngo ba traduction ba tuna ba la constitution na monoko oyo azo maîtriser malamu ça c'est vrai ozolanda voilà. Mama na biso jidi tuto pese mu kakoswa papa na epe azalaki nkulu papa na azalaki pe chef coutumier azalaki pe notable ya Congo central oui même pa mobali na yepe papa na yepe azalaki commerçant ya munene chebeya atiki ba boulangerie alié sa Congo central Bolamo ba papa ezongi na bino bana mama Judith azali réincarnation ya mama Mwilo azali réincarnation ya mama Kipavita mais loko tozoka kosenga mama yo sala musala oyebi biso bataba Kongo soki yo lelo sali malamu te ba kofinga biso lelo tozana réputation mu Kongo ayi bakate mu Kongo abangaka mu Kongo azongi sa mbongo na leta sala yete dollar ekita oyo komi na 30 ekita sala yete mbongo na leta ezonga en forme bo sala yete reforme ezala ya makasi na pouvoir oezwi ko sala kaka pona intérêt ba kwate ba Congo centralité mais sala pona intérêt ya congolais nyonso oyo azali na kubika na kati ya mboka oyo bo tala makamba douane bande kwa poto tokenda kuna bazako regeté pona makamba déclaration déclaration les plus chères du monde ezala mboka oyo ba go pass fo bolongola yango biloko ebele ba taxe ebele fo bolongola yango péage po kamye uta ba Congo ekota bona kishasa kamye moko aller retour sona yebisio ke ba koma kamye 1 million de francs congolais. Ah. Alors bon on paye ça. Bon on a payé ça là comme ça la moitié na province à Congo central. Oui, il va gaspiller, je vais voir. Maï exalité. Pona papa na biso vitel kamere au outi ko pona ma lokola. Ticket, ticket et union sacrée. Union sacrée. Président de l'Assemblée nationale. To biso bangunza to lingaka yo mingi. Marqué nyon so batu balobaka pona yo. Marqué ko finga ou finga bakamba. Te balobi na ministère économie a ko kité. Nyon kasi yango to zolo babiso bakongo to lobaka loboko epesi yo lipa okoki ko bwa kila yango soite. Très bien. Zete oyo kimela ki Lyon okoki ko kata yango te. Très bien. Papa na biso 15 ans en arrière azalaki président Assemblée nationale et sika wapi dossier azalaki ya mundu ya Congo contre l'état ya ministre intérieur o ya kala. Azalaki interpellé mais papa na biso vitel kamere azalaki pona ba debt ya mundu ya Congo. Azalaki pona kaka ni mona tsemi. Pe asenga ki ete l'état a domanje ba famille o nyoso batu ba salaki masaki na ba Congo. Kine lolo ba famille ona ba domanje ba ngote. Batu ba kota ba prison et sika wapi biso pe tozongi sa matondi mingi na ndeko vitel kamere et sika wapi pe luka ki séparation vitel kamere na peperde oui mais marqué cela to eko yoka ke ayibi mbongo 100 jours ayibi mbongo boya koti prison a fingami premier jour ya rentré parlementaire na bango na manda oyo ba fingi susu muibi mais loko moko te inga papa na ngai Jérémy et sika ba sekiyo et sika nzamba ko tombola yo si si ete ya biso congolais yo ndeko botaka te ozala problème osoka mukanda te ozala problème bana basoko ta ba prison hôtel makate ozana impulsion sexuelle ozala maladie mobale ki ma mwasi ya kimayo esika oyo baseki yo nzambe aza capable ya kotombola yo botala papa vital kamere to fi ba fingi en assemblée kaka na kati assemblée wana esika wapi ba pesi tike gagné za la président ya assemblée mais vimbo so di mbeli kaka na élection vimbo so déjà ti aza wana fo asenga pardon na bakoko parce que azali nkulu papa na biso tingi pululu ayebisa ki papa mboso ozui ba poste nyonso nakati ya mboka oyo mekoleke biso nini na manda ya papa mboso tomoni lelo bayibi ba mbongo tosoka ba forage bayibi ba million mboka oyo ezali na mayi ebele ezali na ba riviere pona niko sali na batu ba forage c'est quoi ça boko bengisa société mboko te babakisa ba capture d'eau ya régie des eaux bo ça ba forage le roi la village décentralisé musala et décentralisé ba sonance pour des 30 décembre petit capé sous super est de pour ma pébélé régie de ce comme bélé bélé tout comme il a arcade tout comme il a ba chance bélé ya silence
Donc, c'est la maille, la rivière, la partout dans Kinshasa. Il faut que je ne sois pas là. Donc, papa, il y a un peu de temps, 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 c'est que bino batu botangi bakela si na mapoto boza bizengi. Comment mboka ezali na mai? Mai partout, partout mai. Bokoche la batu pompite me boyibi mboko, mais papa mboso atikali ko bengi sata ministre mokote. Alors. Yango te kosenga papa mboso, kafoti lomba lenvo kwa bankulu. Mais papa na biso Vital Kamerhe, sika oyo kujamba tombo lio. Kosala kaka pona intere ya Sorania Pianate. Kosala kaka intere ya Daida Pianate. Kosala kaka pona intere ya Daniel Masarote. Kosala kaka pona intere ya mama Abida Shete, ite pona Junior Pianate. Tona ndeko bili kamba ite. Tona batu kaka ENC. Sala pona intere ya Kongole Nyonso. Batu bafingi yo mingi. Bafingi yo ba ololio na France ba uto olola yo. Awa bafingi yo. Mebiso to yeke elike ya ite to pesi yo moka kuswa. Sala musala or sala remontada. Et si vous avez gagné, et si vous avez gagné, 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 très bien. Kozala, mukonzi kaka ya parti prité. Metika, Zambia mpukutulendo kakala yaku, kalubambu kila kalukeba. Yo papa Vital Kamerhe, sala musala pona Kongole nyonso asepela. Sala yeba reforme malamu, vote ba lua ya malamu, oye kusunga batu. Ezante mutuaye, oh, na yeko propose bino lua, pona oba la fope saka uta. Papa, yo o propose ne lua nini pona ba shomer? O propose lua nini pona ba pofo, oye tobenga ba pofo na kikongo, ezalaga nini, bino benga liba vekle. O propose lua nini pona ba indikape? Pour la enseigner, pour la gratitude et l'effectivité, vous proposez loin ni pour la salaire à la soldat. Vous proposez ni pour la classe, tout pour la misale et yaibele. Mais vous avez la batu mambalibala. Ba loi on a besoin de député pour côté et zalate. Vous avez la réforme malamu, vous avez la loi et malamu, et si vous avez la zambé à Kosepela, vous avez la coco à Kosepela. Vous avez la réforme malamu, vous avez la papa, vous avez la partie prité, vous avez l'assemblée. Baka longolie bakangie akeboloko en plus boloko wana fuba kangaye na bana nena mosi na ibango nyoso bakende boloko et puis mbongo zunga mbongo pe zunga na kesa l'etat to sala misala l'etat tala le courant salite to sala babarech inga bino batamayele mboko sala maye bele boye boko sala ba forage do ma trop merci merci beaucoup mon amboka les guides spirituels je crois nous sommes arrivés à la fin mesdames et messieurs le numéro de mon invité est affiché au bas de vos écrans appelez pour plus de communication messages dialogue, peut-être il y a des suggestions, il y a des idées à partager, n'hésitez pas de lui appeler, nous sommes ici à Kinshasa, la lutte continue, merci, merci à chacun de vous, merci, Nabandeko ya Congo Central, Bandeko Lubumbashi, Bandeko Est, Nord-Sud, Kivu, Bandeko Maniema, Bobenga na Zimbabwe, Uganda, na Éthiopie, na Kenya, Boza, partout à travers les quatre coins du monde, que notre Dieu Azanabino. Merci beaucoup, Guide. Merci d'avoir nous sobazubi so na suka ngai nazali kia sunga dia kiese na banda musala oyo bawo bayebite banda aja 13 ans na bandi yango na mboka esika wa pezalizi kwa iza sanctuaire izali kuna oyo na sala ka musala ya bokoko me na musala ona sala ka na zwa recommandation ya bakoko bakoko bayebisi ngai kia luaka kuna bea ubaluaka ko c'est-à-dire na koma esika bango bakoma kite yango lelo biso tokenda ka ba conférence na mikila poto to partout na monde pe bakoko bayebisi biso Muna kisalu yoyo kulendi vukila muna fukiki yanganiko C'est-à-dire na musala oyo tokoko salikutate to tokoko misango kwa mexite Yondeko zana kani yoso partu ozali na mon Oza maladi, oza na probleme ya ba esterilite Ubo utakabizengi, ozo wakamukandate Ulingaraba nume yo ba numakayote Ba votakayote, oza na probleme mobile ya kima Mwasi ya kima yo, oza na probleme ya mabota Toma papa ozana na puissance sexuelle obengi biso na plus 243 81 54 51 373 yo muto luka portemonnaie du bonheur luka code na bino famille ozo ya ngote papa na bino atika chambre bokoka kokota te atika mbongo bokoka ko utiliser te atika la bino mbele kya lulendo obe valeur nyoso o papa atika to mama to tata mosi bo esite te bobenga biso na plus 243 81 54 51 373 bika nzambia pungu tulendo kalubambu kila kalukeba Bika nzambia pungu tulendo, kalutala zizikiani, yenge, mumakanda, izindinga za zonsono, matondo, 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 ingeta, munakumbu kito bisimbibia ntoto, bisimbibia maza, matondo, matondo, ingeta.